Au Niger, les jours heureux en RDC. Zélé Zapona Banate. Zélé Zapona Balalakate. Yango wana bolingo ya Mama Cécile. Albi mwana kova na nzela te, na balabala te, na wenze te. Mwana faut bokola esika moko azal encadré pour azal utile na société. Yango wana au Niger, le jour heureux en RDC. Balobi boyi. Mwana nyoso azana nzela. Azana balabala. Baboti bakufa. Aza orphelin. Boyana ye. Boyana ye. Bon memela biso ye awa. Mama Cécile akobokola bana. Eza bongoti. Yo posa na poto. Oza na États-Unis. Oza partout dans le monde. Olinga ko sunga. Mutwa malamu baye bakaina makambo boyi. Yaka ko sunga biso na on jeu. Le heureux en RDC. Yaka ndi awa bisugi malamu awa. Merci na AD pour na lisungi na bino boli boko tika bana njilité pour banda quartier 1, ti quartier 13. Bolingi kuluna te. Merci beaucoup, chers amis téléspectateurs de la télé Reflet NetTV Télévision. Merci de nous recevoir encore une fois de plus à travers cette émission. L'émission Ciel Ouvert, c'est l'émission qui nous aide à connaître ou à découvrir comment Baneko Nabiso, Banabiso, bazo passer un moment na bango na orphelinat parce que orphelinat sika oyo bazwaka bana na biso sika o bankadra bana mais voilà na yebi que à travers l'émission on comprend pour découvrir nyonso oyo le kakala na ba orphelinat na biso ba le lot saki de ça na quartier 5 na commune ya Njili na avenue Bankana je pense que to kinde ko visiter to ko tala lolenge bana na biso ya orphelinat donc le jour est plus heureux en RDC donc vous comprenez que biso malgré tout ma place en côté mais le écoute après sango to remona je pense que avant de commencer l'émission na zanga to pesa ba citation nga na ba manyoso o balinga mona suka ba dioka mama to batala nga mama be o balinga nga na musika voilà mais avant na banda on a pesika mbote na mama Chantal Ndomba poza yi na pesio mbote pour maman donc Célestine Ndomba ceux qui ba ngote mais nga za boité na pesio mbote pour maman Chantal Ndomba na pesio mbote pour pesa mbote na ya Patrice Bimbili so yote mabe vraiment en tout cas la pession mbote nzamba restaurer bolamu na nzamba tombola ko mingi ya pati bimbili voilà na robake mingi hôtel so partout bozali ya voilà nzamba sola ko niveau so partout zali avant nzamba sala bolamu na vie na sengeli ko ta orphelin so ko sola orphelin nzamba restaurer vino facilement parce que on livre ya Matthieu chapitre 25 verset 36 qui yeso le temps passe est-ce que talanga zanga lamba parce que souvent ya talaka mama orphelinat so koti mama orphelin nzamba osanga te pona a restaurer parce que tu comprends que Zaché accompagner que noyo amone social les candidats sycomore amone social les alanda mbango yesu masia amata na nzite pona mona yesu à travers émission talanga partout ça par-ci par l'autre talanga contre monde sur les nzamba sala lobola mon vie nzamba kota les camions ya kota ba ya ba orphelin nzamba restaurer je pense que botala émission oyo du début jusqu'à la fin dernier ba la biso va passer au na orphelinat donc le jour j'ai plus heureux en RDC bon comprendre que biso moi les kokome ça la bien moi nzamba sengala mo karama et ça la vraiment bien so karama moi nzamba te vraiment botala biso partout bozali na ba bino loko mo ke mo orphelin ça les sika oyo ba ko defisa nzamba mbongo so yo pesi nzambo defisi nzambe mbongo nzambe ko restaurer yo parce que bien besoin livre ya psaume na pardon na proverbe chapitre 27 à 28 que celui qui donne aux pauvres ne fils qu'un petit rien ne prouve jamais la 17 mais celui qui ferme les yeux est chargé de malédiction ya okanga mus témoin nzamba solo ina la faveur na vina yo et c'est au compte on sera ba orphelin ba orpheline parce que au moins nzambe a restaurer parce que 17 l'accès ke okauka na vina yo ka ezalate soko defisi nzambe bolamu nzambe a kozanga te pona akota makamna na bike jipana tsumu ba sima ya caméra a me ko balancer biso premier élément tout monde ngi orphelinat ngi bandi moto les créer commune ya Njili na kati senga na venir Bankana ça va on se retrouve tout juste après l'image sur votre image awa to boko la kabana biso awa na on jite to boko la kabana mona ko azana nzela azana sika ko la te ba poti ba kufi ko yiba sundoli memela biso yi awa tala baninga tuzana bango mama Cécile azana mama abokola mama asunga yope oyope ozana mikili ya poto oza partout on a pas ko sunga yaka awa yaka kusunga ni awa yaka kusunga awa ça le kola bandeko aden ndi baza kusala associé ba diaspora ya bana poto ba ko tika Njili te ko banda quartier 1 ti quartier 13 ba mona fazer na nzela te ba mona kuluna te ba bi lumière ikokota Njili mobimba bana aden basali bongo yo tikali yaka kusunga na bengi yo nga kusirki papila na bengi yo yaka kusunga mama Cécile aza mama oyo abokola asunga aza motema pembe merci
Voilà, merci beaucoup de continuer toujours dans le cas de les jours les plus heureux en RDC. Je pense que tu continues toujours, tu commis na orphelinat, donc oya biso a doli, mais tu la bana biso, tu continues to la bana na biso lingi bazo vivre, lingi bazo passer moment, lingi bazaleli. Donc là parce que na pesi merci mingina maman Chantal Ndomba, vraiment merci pour nous encadrer bana kitoko, merci pour nous lingi la bana bema izala bema bien mobota solo et singala sala bongo vraiment ya partie bimbili tala maman sala maman Cécile Ndomba. Donc il y a ces Ndomba, biso mambasala ka yango yo. Donc ça va bien. Maintenant nous avons été pour nous mais ko pesa te bana bien to bonjour ça va bien. Avant na loba mais na senga bana loba moi bonjour papa kota na biso bandeko ya Adel bandeko tout ba diaspora partout bozali. Ya moi nzamba sola kondima. Et c'est lui ko def sa nzambe biloko. Donc soko def nzambe biloko, nzamba ozanga te pour afuta yo. Ya yo tala nga parci par là au sambela mingi mais un soupe kalo senga monter ka mataka montante. Genre un frère on a pesa ba ofele, nzamba ko restaurer parce que lui livre ya n'absomme 68 5 non, il est le dieu des orphelins, donc les défenseurs de veuves. Tant que orphelins, il y a des défenseurs bango, partout dans le compte mondial, il y a des côté de Kamunayo. Et c'est lui qui a des Kamu. Après, il y a des à côté de Kamunayo. Bah, Amanzam et Bango yo. Bah, aux gens même lipa, aux gens même papa, aux gens même lamba. Aux gens partout à la biso, il y a une valise non, on a bien belé. La valise non, on a bien belé, tonda, on a mis aux enfants, on tient, on met à la barre, on a mis aux enfants. Bazanga bloco lata ya kolia to non donc non lancer message de la partie par l'ozali moi l'anzama kondima solo so mona tabita de cas azonga na vie ezana ko na bola maboy yo peut reconnaître l'anzama na bola mo sala ko na vie na yo le comme le osabongo reconnaître bola nzambe ya un franc no zongalo tsaka carburant un franc zongalo osala ba crédit dans le téléphone kala ta bola nzambe tala pe nzambe tala ba nzambe bango bazali ba orphelin so juli comme na continue comme na manzambe nza pas za ngate pona a restaurer voilà na kolingate na lobaka mingi ngambo ko na mekana successivement bana mité boka ba komona bango vraiment je pense que ils allaient bien na bana biso ya bonjour comment on a ni Salima je pense que nakuto awa les jours les plus heureux en RDC donc bando ya au sala combien d'années 10 années donc waga a moi mke donc okoli awa okoli awa voilà au relancer message niveau batala partout par monde papa batala bande batala yo donc okolo bani pour na bango merci papa bazata la bino partout baro linga pe mona Salima batinde loka rolia baluka pe moyo lia ka ola toki na classe je pense que okolo bani pour na bango nakolo bana bango merci pour avoir ça voilà voilà merci pour la partie mbili no sunga bana vraiment boye ya partie mbili pas aux alinza pambolo na ma restaurant pour ola mon elege bili ya partie mbili je pense que à toi la 5 ya chiffre 5 chiffre oyo donc nzamba sala ba gloire na ela kata mama 5 parce que yesu basi na rete comme on a Jésus 5 lettres na 4 ya bonjour comment on a nous pardon Irina okwani pour maman ba talo partout ni zangi yo tala kuna voilà, vous comprenez que non, Irina, français. Irina, est-ce que tu veux parler français comment? Comment tu veux parler français? J'ai parlé français. Tu parles français. Est-ce qu'il y a moyen de lancer un message à les gens qui ont été de regarder partout? Oui. Ok, demandez merci. Merci. À qui? À maman, et à papa, et à tout le monde. Merci beaucoup, il y a participé le monde. Merci pour Irina. Oh, bon, mon petit mais costaud, je pense que petit mais costaud, donc lui s'appelle Daniel. Daniel Ayaki Awa. Zéro, Moukié, bébé vraiment, Moukié, bébé Moukié. Mais Nzambe, oh, il appelle ça la bola, maman Cécile, Ndomba, donc maman Cécile, Ndomba, maman Chantal Ndomba, de moi, on a oh, le loi comme le loi en vie, donc il s'appelle Daniel. Daniel, bonjour. Ça va? Est-ce qu'il regarde d'abord de caméra? Est-ce que. Souris, Daniel. Ah, petit Daniel, ça va, tu vas devenir une grande fille. Donc, grand garçon, je pense. Ça, c'est quoi? Zabi. Les habits, qui t'a donné ça? Yaya. Yaya. Voilà, vous pensez que vous comprenez que moi, je suis là pour ça, c'est grave. Parce que Daniel, il y a vraiment zéro. Nous avons restauré. Mais non, c'est là. Nous avons tout partout. Tu as la pour la moine. Tu as la coupé. Tu as la taille. Tu as la catch. Numéro, ils ont affiché dans la bande filante. Ça veut dire numéro de maman Chantal Ndomba, maman Oyo encadre à la RDC. Donc, dans la gauche, il y a la caméra.
ne bozo mona eza maman Célestine Ndomba nde à niveau ya France. So on a besoin au tine loko au benga biso bien au benga bango moko po eloko ningo sala carton ou sala colis yaya benga ma miwana nzamba au restaurant ko zali et comme on facilement ko boka mbongo na maïti na masanga te boka mbongo na amanzambe po lobi kuna nzamba restaurant fino. Je pense que voilà vous continuez bonjour comment on a dit Sem la réponse à toujours voilà merci beaucoup yaya bonjour Bonjour. Combo Gabriel. Gabriel Talapuna au comment andeni. Voilà, vous comprenez pas, parce que émotion va le battre, vous comprenez, parce que bana bazu, ba polisi bana. Vous allez bien, bonjour. Comment on a dit? Richie. Voilà, il faut kolobani, on lancer message nini na maman Chantal Ndomba, y compris na maman Célestine Ndomba ni le bazu, le loup vanda ah, on kolobani. Merci. Merci pour la banque de Basile Georges. Jamba Pamela Bamba continue. Voilà. Jamba Souma. Voilà, merci, c'est parce que j'appelle Tsumbu toujours si ma caméra papa na merdi le valova et ça la vraiment bien. Il y a Bimbili, il y a Patrice Bimbili. Ce qui est vraiment ma donc il y a pas pour la propose à l'État, il y a Patrice Bimbili. Car il y a 1 euro, nous sommes là, carburant, 1 euro, nous sommes là, nino yo. So aussi ban, maman c'est les caboués, moi 0,00000 code de wana, bana maman tembele, moi l'osso, moi c'est moule, moi bilamba et ça la bien. Voilà, je pas tout continuer yo, ça va on se retrouve tout juste après, sur dans l'image.
on a posa bana babakisama orphelinat biso ekola bon to on a posa ya aider oyo azana elamba ayelibana oyo azana eloko kolia ezala saki ya fufu ezala loso ezala madesu pondu dans biloko akolia tozana posa na yango toza pe na posa pe bana bakota classe bana bakota classe wana faut futa on va mener avant bien que awa na Congo bana école primaire ezali gratuité mais na gratuité wana tosomba bakaye tosombela bango ba uniforme ya kolata ba sapatu oyo azana eloko wana akoki koyela biso pona tolatisa bana iloko akolia po tolesa bana. Voilà, merci à tous qui ont suivi. Merci à vous pour votre télévision partout vous allez, partout dans le monde, dans l'émission de début jusqu'à la fin. Merci Nabino pour votre télévision, na comme vraiment na suka na émission le ciel ouvert à lelo na commune suka tika likolo et fongo na ba bon so votre télévision na suka ba joka Serge Bolo. Merci Nabino pour votre télévision. Na zanga topé ça ba reversement na na ba bon so o batala ga ngai bata partout pour ba pesi mbote na maman Chantal Ndomba na pose ali nzamba pambola vraiment na pesi mbote na maman nga Célestine Ndomba soki binote bana ba komi ba donc délinquant vraiment en tout cas merci pour la lutte contre donc délinquant juvénile au bozo bunda pona bana vraiment dans la vie que nzambe oya défendre ba fallait à défendre bena ba famille Ndomba mobima bozali partout vous avez vraiment nzambe a pambola bino vraiment donc famille Ndomba partout bozali na ba coin tout bozali à monde nzamba restaurer bino abattre na bino donc a vraiment sécurité na bino tous les jours na bino parce que bino ozinde les pangs bozui orphelinat bozui tout bon encadré bana vraiment ça la bien ko la pambola bino vraiment parce que bengi donc les défenseurs des veuves azali nzambe orphelin pas défendre ba orphelin nyonso nzamba restaurer bino parce que comme un livre ya Matthieu chapitre 25 verset 26 qui 36 c'est le billet sur le bi tant na tant ya pasi osunga ki ngai te na zanga ki la mo pesa ngi lamba te zanga pesa olala au pied ngi pesa olala te mais à travers il y a les bota oyo famille Ndomba ne pesi ba mo passe au fan ne pesi ba orphelinat donc ba orphelin place Rosala vraiment nzamba apambola bino voilà na zanga pesa pesa ba remerciement na ngana ba bon sur ta émission c'est ouverte la pesi mbote na ya participe mbili pause ali kolo apambola vraiment ya Gary Mogao na Aden kola pambola ba nyonso oya Aden nzamba défendre bino pour tout bozali parce que bengi les défenseurs des veuves à défendre bino parce que tant à défendre ba orphelin wana so ozu un franc na yo pesi awa nzamba ozanga dépona a restaurer la pesi mbote na mama Zozo pesi mbote na papa Ndombas na Paris na pesi mbote na papa Emmanuel pourquoi pas maman Ani na pesi mbote maman Bena Basolo na pesi mbote pourquoi pas papa Freddy maman Mamouké na Londres na pesi mbote pourquoi pas na maman Mado na pesi mbote na maman Georgine na pesi mbote na maman Ndouze na papa Ntipati na pesi mbote pour zali tika kolo apambola bi ndenge défendre ba veuve wana info non pesa awa kolo pas défendre quand on te dit merci on se retrouve à la prochaine au revoir.